Mbote, mbote bana na Nzambe, mbote ba mama na Yesu, ba tata na Yesu. Nga Mama Kiese Fondation Tosangana nazongi lisusu na plateau. Bana ba tata mwasi nayeli bino lisusu lisolo ya Matthieu 24. Ndenge nalobaki nasalaki deja 4e partie etikalaki sikoyo deux thèmes. Balingami ba mama na Yesu, ba tata ya bana, esengo ekozala mingi mpo na koyoka lilendisi oyo na Matthieu 24. Temi ya liboso nasalaki ezalaki ndima kozonga ya Yesu. Temi ya mibale, balingami, ezalaki mwana mwasi ya zemi azali kilo. Troisième temi ezalaki solo ya tango ya suka. Quatrième temi, balingami, ezalaki Yesu Mesiya azo zonga. Est-ce balingami, tomibongisi? Lelo temi oyo nga nalingi nalobela kaka na Matthieu 24, balingami, tomilengela tango ekomi muke. Sixième partie, balingami, ekomema biso na koyeba mwana na Nzambe akoya kokamata banani. Haleluya! Lelo tozali na partie ya Matthieu 24 à partir ya verset 37 tina 44. Yango wana nde nalingi nasosolisa lelo mpo na toyeba, balingami, tango ekomi moke, esengeli tomilengela. Tozolia, tozomela, oyo azali na kopo amilengela, ayeba kotika kopo mokolo moko. Oyo azali na kati na ekobo amilengela, atika ekobo, akanisa mokolo moko Yesu akozonga. Oyo azali koboma balingami, atika koboma, yeba ke mokolo moko Yesu akozonga. Oyo amibenga mandona, oyo asalaka mosala ya lokuta, akosaka azali mosali na Nzambe, tango ebelemi, tango ekomi moke, balingami, tomilengela baba, tomilengela bamama, tomilengela Yesu, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu, tomilengela baba. E tomilengela, o tomilengela bamama, tomilengela batata, tomilengela. O na Jean 14, Yesu alobi na biso e oye akokende mpe ya kozonga, solo yazali nzela o mpe bomoi. Aza nzela, azali solo mpe bomoi. Temi na biso ya lelo, tomilengela tango ekomi moke bamama, tango ekomi moke bana. Mokolo mwana ya mutu akoya, haleluya, akoya kokamata banani, balingami? Mwana na Nzambe ntango akozonga, akoya kokamata banani? Alobi kakoya kokamata bayengameni. Wapi bayengameni? Bazali wapi? Eske bazali ya kofukama? Baza ya kotelema? Bazali na milangwa? Bazali na niveau nini? Bato oyo mwana na Nzambe akoya kokamata mokolo wana. Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Genèse 6 na verset 5 6 ke Jésus-Christ aregretaki mpo na nini asalaki mutu. Aleluya bamama, aleluya balingami bana na Nzambe. Amonaki ke moto asalaki, balingami, azangaki botosi. Amonaki ke moto asalaki akokaki koadore ye te. Amonaki ke moto ye asalaki azalaki dini kozala mwana na Nzambe te, kopusana liboso na Nzambe te. Amonaki ke moto ye asalaki akokaki na ye kotosa mibeko te, balingami. Yango wana mwana na Nzambe aregretaki. Nzambe alobi ke mpo na nini nasali mutu? Na Genèse 6 na verset 6, mpo na nini nasalaki mutu? Balingami, tanke tozali bato, tokelema mpo na louange, tokelema mpo na adoration. Mama, tata, ozali kozela nini? Mwana oyo olobaka ntango ekoki te, tata oyo ozalaka na kopo olobaka ntango ekoki nanu te, naye koyebisa yo lelo, milengela. Aleluya, milengela, haleluya. Balingami, na tango ya Noe, Bible ezali koloba mokili ya liboso ekufaki. Po ete mokili oyo ekufaki, bakufaki mpo na bisengo na bango. Bisengo ekangaki bango misu, bisengo ekangaki bango matoyi, balingami. Ezali na Genese 7. Bakufaki, balingami, mpo ete bazangaki direction ya kokende, mpo ete bayebaki oyo bango bazalaki kosala te. Ntango Noe azalaki kokanga masuwa, ntango Noe abandaki kobelela, bamonaki ke mokili ezalaki na mbula te. Masuwa wana azali kosala ekotambola lolenge nini? Balingami, Nzambe ntango asalaka makambo na ye, Nzambe azali mwana ya mutu te mpona akosa, mpo ete ntango atindaki Noe, ye moko ayebaki ke nini oyo akosala mpo na masuwa eyeba kodémarrer, balingami. Mais bato bazalaki na ignorance. Bamisusu batikalaki na kobala, bamisusu bakufaki na bavoile, bamisusu bakufaki na kopo na maboko, bamisusu bakutamaki bisika songolo mpakala. Balingami, bandeko wana nyonso mpo na mokili, haleluya, mpo na bango nyonso bamonaki ke, aleluya, ekocontinuer na mokili oyo. Mokolo wana ezalaki suka ya bomoi na bango. Wana Noe azali kodémarrer masuwa, balingami, soki botali na verset na Genesi 7, na verset, halleluya, na verset ya suka ya Genesi 7, bokenda komona ke mai na mokili oyo esalaki 150 jours. Mai na mokili oyo, mai etondaki, ematisaki bato ya Noe. Balingami, Noe atalaki lisusu nsima te. Nyonso etikalaki koleka na nsima, Noe ayebaki yango te, mpo ete destination ya Noe ezalaki liboso, mais kotala nsima te. Aleluya, balingami, bisengo ya mokili oyo ezali na suka, mais Yesu Masiya asukaka te. Kolia na komela, balingami, ezali na suka, mais Jésus Krist akosuka ata mokolo moko te. Balingami, topesa matondi na Nzambe wana mokolo na mokolo, tomilengela mokolo na mokolo. Balingami, eske Noa ayebaki ke bato wana batikali na nsima bakufi? Noa ayebaki ke banyama batikali na nsima bakufi? Noa ayebaki ke nyonso oyo ebandaki kopesa Nzambe lokumu te na ntango wana ekufaki? Ayebaki yango te, balingami. Noe amonaki kaka oyo Nzambe atindaki ye. Amonaki kaka Nzambe atindaki ye, mamonaki oyo elekai na nsima te. Basepelaki, baliaki, babinaki ndenge mokili yango ezali. Bamisusu bazolela, bamisusu bazobotama, bamisusu bazobala, bamisusu bazosala bafiançailles, mpe bamisusu bazokufa, bamisusu bazali kokundama. Ezalaki mpe ndenge wana, balingami. Oyo tozomona lelo ezalaka déjà banda na ebandeli. Lelo tozomona, balingami, korona mutu eye. Korona ntango eyaki, mutu nyonso amitungisaki asala nini. Nyonso ebandaki koleka na internet, yango mokili ezalaki kolanda. Balingami, bana na Nzambe, tolanda Yesu Masiya oyo azali na kobikisama. Ye nde moto akobikisa biso, balingami. Tolanda mokili oyo te. Yo oyo ndimela nanu Nzambe te, balingami, naye koyebisa yo litei oyo elendisa yo. To litei wana yo olandaka na internet, pasteur wana yo olandaka na internet, songolo mpakala, balingami, litei wana yo oyokaka kuna elendisa bomoi na yo. Yo oyo oyamba nanu Yesu te, oyamba Yesu mokolo moko. Biblia ezali koloba na biso, basepelaki na kolia na komela, babosanaki mibeko, babosanaki liloba Nzambe, babosanaki mokeli oyo akelaki mokili oyo. Ndenge moko mpe yo na nga lelo, ndenge tozali kobosana mokeli, tozali kosala bisala na biso, tozali kopusana ntango nyonso na makambo oyo ya biso moko, mais Nzambe oyo akelaki mokili, balingami, toyebaka ye te. Soki ozongisi matondo na ntongo, journée mobimba ekoleka, okosambela lisusu Nzambe te. Ntango mosusu kino na mokolo na lobi, ntango okolamuka, opesi matondi. Ebele mpe ntango balamukaka, balingami, bapesaka mpe matondi na Nzambe wana akelaki bango te. Basepelaki, balingami, na kolia, na komela, na kobala, na kosala ekobo, na kosala makambo nyonso ezalaki mabe, oyo ezalaki permis mpo na bango te, balingami. Me sukasuka na yango, mokili ebalukilaki bango. Haleluya! Nyonso oyo bango baliaki ebalukilaki bango. Bandi wana bango bazalaki na yango etournaki, ekomaki rebobiné. Soki na combien de fois, balingami, totala mokili oyo ndenge ezali, ndenge Jésus Christ azalaki koloba, ndenge Yesu alobi ke baévénements wana ntango ekoya, mutu na mutu esengeli ya milengela. Balingami, bamoto ezali kopela, bainondations ezali kosalama, bavolcans ezali kosalama, mituka ezali kobaluka, korona ezali koboma, bamaladies songolo mpakala, balingami, ezali kosalama. Balingami, mokili oyo ezali ya Nzambe, esengeli topusana liboso na Nzambe wana. Ye nde mopesi solution, balingami. Ye nde mokangoli ya Israele. Alobi akokangola biso ntango nyonso. Ntango nyonso tokoluka ye, akomimonisa. Alobi na bao bazali na posa na ye, tobelela ye na Jérémie 33, halleluya, na verset 3. Balingami, Bible ezali koloba na biso na Genèse 7 1 tina 24, baliaki, bamelaki wana Noe azali kosala masuwa. Balingami, toyebi histoire ya Nikodene, halleluya, na Jean 3. Nikodene azalaki sacrificateur, halleluya, sacrificateur oyo atambusaki Bayuda. Balingami, amibengaki mosali na Nzambe monene, abandaki kotambusa Bajida, Bayuda. Balingami, azalaki mpe koteya, haleluya, lokola yo na ngai. Me Nikodene azalaki na erreur esalamaki na bomoi na ye. Azalaki na eloko moko, connaissance kati na ye ezalaki te, molimo na Nzambe kati na ye ezalaki te, baptême ya Saint Esprit azwaka yango te. Mabengamaki sacrificateur. Peut-être yo na ngai mpe lelo tozali basacrificateur, basacrificateur sans position. Balingami, esengeli tozwa position. Tala, Noe akɔtaki na masuwa, haleluya, na liloba. Akɔtaki mpe na masuwa na bana na ye. Balingami, akɔtaki na masuwa na bibwele na ye. Bible ezali koloba tokanga masuwa ya mabota na biso wana. Bible ezali koloba na Matthieu 6 na verset 6 ke, balingami, tokɔta na kati ya masuwa na biso, tokanga baporte ya ndako na biso, biso na mabota na biso. Totika bana na biso libanda te, malgré bana na biso bazali koyoka te, malgré bana na biso balingi losambo te. Balingami, tokobeta bana makofi te, me mabolongo na biso moto ekosala bana na biso litei wana bayokaka, Nzambe wana bayokaka, ke mokolo moko bamizongisa kati na bango mpo na koyeba Jésus Christ de Nazareth, le Dieu tout-puissant, le roi des rois, le prince de la paix. Bana na biso bayebi ye. Balingami, bayebi Nzambe wana. Nzambe wana akangolaka, Nzambe wana azali mobikisi ya Israele, Nzambe wana asalaka makambo ya minene oyo elekelaka mokili mobimba. Ye wana akotisaki Noe na masuwa. Loba na Nzambe wana, omilengela akotisa yo na masuwa, yo na libota na yo. Aleluya! Noe akangaki masuwa. Balingami, masuwa ya Noe lelo ezali wapi? Ntango yo ozali koluka masuwa okanga, masuwa ekozala lisusu te na ntango ya suka. Ntango yo ozali koluka Jésus Christ, Bible ezali koloba na Isaïe 55 na verset 5, tozoluka Jésus Christ ntango azali komonana, po ete mokolo moko ekozala mpasi mpo na tomona Yesu wana. Ntango biso tokoluka ye, bien aimé, tokotikala komona Jésus Christ de Nazareth te. Jésus Christ tokomonaka ye lisusu te. Apôtre Paul azali koloba tozali kokende na lombango biso nyonso. Balingami, mutu na mutu esengeli ya milengela, kotika bana na yo nsima te. Balingami, nalobi, malgré bana yango balingi losambo te, malgré bana yango bapusani te, topusa bango na makasi te, me na mabolongo na biso nde bakoyeba Nzambe azali na bomoi. Na attitude na biso nde bakoyeba ke Nzambe azali na bomoi. Haleluya, haleluya! Balingami, boya tozwa bomoi. Bazalaki kokumisa, haleluya. Bakumbisaki banzambe ya bikeko, balingami, yango batikalaki. Yo pambolaka nani? Yo kumbisaka nani? Eske yo kumbisaka Jésus Christ de Nazareth? Eske yo pambolaka Nzambe? Eske yo netolaka Nzambe wana azali na bomoi? Eske oyebi ke mokeli na yo azali na bomoi? Mokolo moko akotelema mpo na citation na yo. Me mokolo ya suka, balingami, Nkolo akokamba lisusu moto moko te. Alobi na ntango ya suka, ye akokamata bamisusu, akotia bango na loboko ya mobali, mpe bamisusu akotia bango na loboko ya mwasi. Balingami, na ntango wana moto akomipona esika ya kokende azali te. Na Liki 13, balingami, Bible ezali koloba na biso banzela ezali mibale, me na nzela ya moke, balingami, oyo tobetelaka tolo biso bachrétien, halleluya, na nzela wana ebele mpe bakokokota te. Bachrétien ebele bazosambela, bakokokota na nzela wana te. Nzela wana ekozala baponami baoyo bakokota yango. Eske mwana na Nzambe ntango akoya akokuta kondima to tozali na attitude? Halleluya! Atindaki prophète Aggée na mokanda ya Aggée 1, akenda koyebisa Baisraélite, oyo biso tozali Baisraélite lelo, ke ndako na ngai ya Nzambe ezali kokufa. Réponse ya bana na Nzambe kino na mokolo na lelo ezali ke ntango nano ekoki te. Halleluya! Tokobongola motema mokolo nini, balingami? Na mokolo ya enlèvement, ntango Jésus Christ akoya koenlever lingomba, nde tokobongola mitema. Jésus revient bientôt, bien-aimé. Yesu azali kozonga. Kozonga ya Yesu ebelami. Yesu azali na nzela. Alobi ke oyo akitaka, balingami, eza ye wana mpe amataka. Ntango akitaka, balingami, abotami na libumu ya mama, akotaki na libumu ya mama banda 9 mois, abotamaki, atikalaki na temple na âge ya 12 ans. Alleluya! Na Liki 2, balingami, abandaki mosala na ye na 30 ans, ayaki kosilisa mosala na ye na 33 ans. Ntango asilisi mosala na ye na 33 ans, eza mutu wana oyo babakaki na ekuluzu. Balingami, eza mutu wana oyo bakitisaki na ekuluzu, eza mutu wana akendaki na kunda, eza mutu wana oyo asekwaka. Ntango akendaka na kunda, balingami, amemaki mabunga na yo, amemaki pasi na yo, amemaki kofingama, amemaki pauvreté, amemaki maladie chronique oyo edérangeaka bomoi na yo. Balingami, ntango asekwaki, atikalaki kokunda yango na libulu, aleluya, na tombo esika ye awutaki. Mpe ntango asekwaki, ayelaki biso bomoi, ayelaki biso lipa na bomoi, ayelaki biso mai na bomoi. Miliki ebongwanaki makila na ntalo oyo tomelaka mokolo na mokolo. Bien-aimé, bana na Nzambe, alobi katikaki mikumba na biso, ayelaki biso vie éternelle oyo tokoki komene ntango oyo kino mokolo ya kozonga, mpo ete ye ntango akozonga, aya kokamata lingomba. Lingomba ezali yo na ngai, me lingomba ezali baban te, lingomba ezali ndako te. Balingami, lingomba ezali bakiti te, lingomba ezali podium te, me lingomba na pasteur na nga mundimi, biso nyonso tozali kozela konetolama. Na Liki 13, bien-aimé, Bible elobi na biso kota baverset 29: ntango bokomona Abraham, ntango bokomona Jacob, ntango bokomona Isaac na loboko ya Nzambe Tata, halleluya, bokoswa mino. Mokolo wana kolela ekozala, balingami, mutu moko ta kotuna moninga. Haleluya! Okoluka bic okoma, soki monoko ezali koloba te, bic ekozala te. Okoluka papier, balingami, papier ekozala te. Okoluka mai omela, mai ekozala te. Bokozala mibale, mosusu akokende, yo otikali. Aleluya, aleluya, halleluya! Bien-aimé, Nzambe azali na bomoi. Halleluya! Le Dieu tout puissant, le Dieu créateur, halleluya, azozonga. Balingami, tomilengela. Mwana na Nzambe etikali moke aya kokamata lingomba na ye. Gloire à l'Eternel. Banani bakonetolama, balingami? Banani mpe bakotikala? Haleluya! Oyo akotikala, kombo na ye nani? Oyo akomata mpe, kombo na ye nani? Tomilengela, bien-aimé. Tomilengela, bana na Nzambe. Tomilengela, batata na Yesu. Tomilengela, bana na biso. Bolongwa na banzela ya mabe. Topambola Nzambe wana. Ndoki na famille, tika kolia bato, tika kindoki. Bato Nzambe akela ezalaki mpo na yo boma bango te. Tika bango babongola motema, balanda liloba na Nzambe. Aleluya, haleluya! Ekozala nde ndenge wana na ntango ya suka. Ekozala bele ndenge wana na ntango ya suka. Haleluya! Mibali, soki moko akei, mosusu atikali. Mwasi na mobali, Nzambe na lola. Libala, balingami, ezali awa na se ya moi. Na lola libala ezali te. Na mokolo ya suka bana bakozala te. Na mokolo ya suka libala ekozala te. Mutu na mutu akokende na nzela na ye. Mosusu akokende na nzela ya gauche, mosusu akokende na nzela ya droite. Mwana akokende mpe na nzela na ye, tata akokende na nzela na ye. Bien aimé, nalobaka basi, mwasi na mobali akoki kokufa. Haleluya! Moko te akokende cercueil na mobali na ye. Bacercueil ezalaka mibale, mutu na mutu na molimo na ye, mutu na mutu na chemin na ye. Balingami, bato mibale ntango bakufaka, bao bazalaki ndako moko, molimo ekabwanaka. Balingami, oyo andimelaki Nzambe akokende na nzela na ye, oyo ayebaki Nzambe ate akei na nzela na ye, mpe bana batikali na nzela na bango. Haleluya! Aza Nzambe ya Israele. Mutu moko te akomema moninga na mokongo mokolo ya liwa. Mutu moko te akomema moninga na cercueil mokolo ya liwa. Wana Bible ezali koloba, balingami, esengeli towelela bokonzi ya likolo, po ete mokolo wana tonetolama, po ete mokolo wana topusana liboso ya Nzambe Tata. Haleluya! Bible ezali koloba kaka na Matthieu 24, balingami, oyo basanta baba, oyo akozala na likolo ya nzete akotikala kuna, akita te. Oyo akozala na ndako azala na kati ya ndako, abima te. Oyo akolinga azongela biloko, haleluya, akokoma te. Aleluya! Aza Nzambe banzambe. Mutu moko te, balingami. O ngai naza mama ya bana wana, mokolo wana nakomema bana na ngai. Balingami, tomilengela, towelela bokonzi ya likolo, totika misala ya nzoto. Galati 5 19 21. Misala ya nzoto na ntango ya Noe, baloba basalaki misala ya nzoto elekaki na ta ya Noe, na Genesi 7 eti na 24. Haleluya! Bamipambolaki bango moko, bamikumbisaki bango moko, bamilukilaki cimetière bango moko, bamitimolelaki libulu bango moko. Haleluya! Balingami, esengeli towelela bambuma ya molimo. Bambuma ya molimo elobama na Galati 5:22. Yango wana tozali na yango posa. Tozala na Galati 5:19 ya 21 te. Tokɔta na baabomination te, balingami. Abomination ezali mabe, balingami. Ntango yango oyo, balingami, yo oyo olingaka kocoucher na bana mike, ntango ebelemi. Mama oyo okɔtaka libala na bana mike, na bana ya bacamarade, ntango ebelami. Mama oyo olataka kaka na koyiba, ntango ebelemi. Ndeko na nga mobali, otindaka kaka biloko ya koyiba na magasin, ntango ebelemi. Yebaka ozoteka libota na yo na yo moko sans le savoir. Halleluya! Ala Nzambe aza na bomoi. Nzambe azali malamu. Limbisa oyo asali yo mabe. Balingami, limbisa motu oyo asali yo mabe. Bosana makambo ya mabe oyo basali ye. Mais nalobi te, balingami, obosani, banda koluka ye, boyambana, bolia na sani moko. Zala ekenge. Bible ezali koloba na biso tozala ekenge lokola nioka, mais toboya mutu te, toyina mutu te. Koyina eza ya bana na Nzambe te. Limbisa po ete bakokolimbisa yo. Soki yo olimbisaka, balingami, Nzambe akoyeba kolimbisa yo. Mais soki yo olimbisaka te, Nzambe akolimbisaka yo ata moke te. Tozala na losambo ya Notre Père. Halleluya! Tozela Tata na biso azali na likolo. Tolobaka ntango nyonso nkombo na ye ekumbisama. Ke bokonzi na Nzambe ekita. Nkolo apesa biso lipa ya mokolo na mokolo. Yawe alias tosala volonte ya Nzambe, mais tosala volonte na biso te. Ape alimbisa masumu na biso lolenge biso tokolimbisaka, lolenge ye mpe alimbisa biso, balingami, mpo na tokweya na masumu te. Balingami, limbisa, bongisa motema na yo. Kaba motema na yo epai ya Nzambe. Kaba bomoi na yo epai na Nzambe. Mipesa mobimba epai na Nzambe. Longwa na mabunga, balingami. Longwa na kotiola. Ata batongi yo, kokufa te. Bien-aimé, bana na Nzambe, kozonga ya Yesu ebelemi. Ntango ekomi pene. Tomilengela. E tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba, tomilengela baba, tomilengela e, tomilengela bamama, tomilengela baba, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e. Tomilengela baba. Halleluya! Talisa motema na yo na Nzambe. Écoute, David alobi: "Sonde-moi, l'Éternel." Tala nga, Nzambe, na bomoi. Tala bomoi na ngai, tala lolenge na nga kotambola. Eske nazali na nzela na yo? Sonde-moi, l'Éternel, lakisa nga nzela. Ekutami na Psaume 139 na verset 23 na verset 24. Eza na badernière verset. Sonde-moi, l'Éternel. Psaume, halleluya, Psaume 39, bien-aimé, Psaume 39 verset 24, verset 23, bien-aimé, verset 23 à 24. Tala motema na ngai, tala ngai, Nzambe, soki nazali na nzela ya bosembo. Tala ngai soki nazali kotambola na nzela malamu. Bana na Nzambe, tosuki awa, totikali na partie moko, na partie 6. Soki Nzambe apermettre ngai, nakozonga lisusu na plateau. Balingami, bana na Nzambe, tikaka liloba na Nzambe ekangola biso. Ngai ndeko na bino, Mama Kese, nga mama na bino, nazobima na plateau. Napamboli bino, napamboli mabota na bino. Bao bazangi kimia bazwa kimia. Napesi bino babonne fête, bonne fête, bonne fête. Ke Nzambe azali na lola. Balingami, tozongisa miso na biso na Egypte te. Tosote Egypte wana bana Israele bazalaki komurmurer na Exode 14, balingami, na verset 13 à 14. Balobaki ke: "Mpo na nini olongoli biso na Egypte, esika miel ezalaki na kolia na komela?" Balingami, tokufila kolia na komela te. Yoka liloba ya Moïse: "Omoni Egypte wana bino bozali komona, bokomonaka yango lisusu te." Balingami, kolia na komela eboma biso miso te, mais tokangolama. Nzambe alola pambola biso. Video oyo ekokuta bino na bandako na bino. Je vous bénis au nom puissant de Jésus. Bonne fête, bon appétit. Balingami, tomela masanga te, tolangwa, tozala na limite, toyebake Nzambe aza na bomoi mpe azali kozonga. Nkolo azali na bomoi, apambola biso. Mama Kesa abimi na plateau. Amen.